La famille, eloko nini minu atombokeli, minu atomboki contre papa. A boko souhaité belle-mère nae joyeux anniversaire. Eza nini? Rando ekoti to ndenge nini? Lelo bato ebele balobi minu apesi Didi Stone raison. Est-ce que eza solo? Tomoni pe kuna Didi Stone mbwakela ekeye zongi aseki maratre na ye na ndenge ya mokie te. Bandeko biso awa eza kaka analyse parce que biso toza na biso na eloko oloba te toyaka ko analyse na oyo tokomona na internet awa mafinga elekaka te. Voilà, bienvenue na la chaîne na biso ya la grande découverte TV. Bo s'abonner, bo like, bo partager awa actualité nde elekaka kaka ndenge ezalaka. Bandeko nga nalinga bino mingi bo s'abonner, bo like, bo partager. En tout cas, ekosala biso super bien bandeko. Anniversaire surprise ya mama si, en tout cas apparemment lukeli ba problème na bana et lukeli même ko Olomide ba problème na bana puto moni bana batomboki. Minu kuna akomotala ka ba video, akotala onka na liswa songe kande mati minu. Alobi c'est quoi ça? Biso kutu bana papa tikala kosalela biso eloko aboyeta ke kosalela maratre ango après tout asaeli biso nini asalaka nini mino abosani ke maratre ayembaka mino abosani ke maratre mutasepelisaka père tango père pensa azalaka na besoin ya masolo wana nga na bino toyebi. En tout cas, mino abosani ke maratre mutapesaka père esengo na bakote wana. Abosani yango ya monika décoration ya place o basaleli anniversaire amonika ka endroit wana bana mama minu penda tension mati minu afâché. Alobi papa olinga abiso ya lokuta. Minu pena amon alakisi papa ke papa olinga abiso ya lokuta olinga abiso ya solo te. Mwana mwasi yo kaka oyo aye kaka na sima na biso lobi ya biso tokolo tikala kosalela biso eloko ya surprise aboete. Oke kosalela mwana mwasi yo pona kolakisa biso ke olingaka ye koleka biso to ndenge nini. En tout cas bana mère batomboki minu penza oyo kaka alobi d'ailleurs kutu na ko souhaiter te oyekeya eya. Tomoni batu mususu basuete ba camarade ba souhaiter mama si vraiment happy birthday na ye mais bana vraiment ba boy. Tomoni place minu asali yango te. Oh d'habitude azaka vraiment leki ala kisi biso ki yende mais turo penza minu alingi te bana mama alingi te omoni ke bana baboti jalousie na mutema. Bana baboti jalousie na mutema balobi papa dépense oyo sali na osalela biso yango te. Place ya boye penza anniversaire ekeye zongi feta munene bo saleli ye likolo nango biso ba oyo toliaka mbongo na comme il faut te biso ba oyo okipaka biso comme il faut te eza nini bana mama njokande. En tout cas bana batomboki e na ngambu ya Didi Stone alobi nini bana mama. Didi Stone alobi aloba mingi te boyoka mama. Didi Stone alobi bano yo nzambe papa na biso quadra abota bana ndenge nini vie na biso mopao bana moko babuda maratre na ndenga mukiete situ ya Didi ye deja aloba non ye pena loba non ekite mata ye vraiment non bandeko boka ndenge Dido alobi bon tozong après. Aïe. En fait je préfère rire vraiment je préfère rire. Quelqu'un comme ça vraiment on ne peut que m'insulter, c'est pas possible. On ne peut que m'insulter. Je comprends Moutoua Boye. Bofingika, c'est il n'y a pas d'autre choix. Moi, je m'étaille. Allez. Bye. Aïe. En fait, je préfère rire. Vraiment, je préfère rire. Quelqu'un comme ça, vraiment on ne peut que m'insulter, c'est pas possible.
On ne peut que m'insulter. Je comprends Moutoua Boye. Bofingika, c'est il n'y a pas d'autre choix. Moi, je m'étaille. Allez. Bye. Aïe. En fait, je préfère rire. Je préfère rire. Vraiment, je préfère rire. Quelqu'un comme ça, vraiment. On ne peut que m'insulter. C'est pas possible. On ne peut que m'insulter. Je comprends Moutoua Boye. Bofingika, c'est il n'y a pas d'autre choix. Moi, je m'étaille. Allez. Bye. Aïe. Voilà bana mama bosi ko yoka di diston nenga ye mabe ye alobi. Ye bakoko tina ba GOT. Ye vraiment aseki na efe chango. Alobi ata basali nyonso eloko ite. Ye po na ye eza dégueulasse. Moi so na munoko, ha? Abi ye po na ye ayoki soni. Likolo nango bandeko. Bandeko kuna bako seka ya sisi. Baseki ya sisi po na nini balobi age oyo acheli biso yango te. Balobi ya sisi aza na age ya 42 ans. Ye koto ya ye kochela biso 40 ans. Veut dire ye na papa basai nini bakosi bana mama. Bana mama balobi ke bakosi peuple congolais. Et peuple congolais loko la sakana te ake ko découvrir ba archive bana mama. Ba archive yango na botala oyo peuple congolais ake ko bimisela biso. Balobi kombo na ye eza Kandi. Na Kandi wana bake ko bimisa âge na ye normal. Mwana 82. Elikambo bandeko nanga. C'est aux zongi pena na bémission eleka RMJ Maria azalaka MG 30. Asala déjà émission moko aya koyebisa biso ke Kandi azalaka mwana 82. Azalaka mwana 82. Azalaka mwana 86 te, azalaka mwana 84 te. MJ 30 déjà lobango. Bandeko ebele o baza ba fanatique ba chatembe bandeko ebele pe o baloba te tika ye ata kitisi ke sala nini batu nyonso bakomaka kokata mois 2 mois 4 bana mama koko les aka bénédiction koko la penzi zaka de bénédiction ana eba te pourquoi lelo batu bakoma kata âge olo kata âge bana mama kumisa nzambe sepela penza bina kumisa pena nzambe ke nzambe ozo batela nga ozo kolisa nga ole ya koya kosala oyo tokomona bana mama bakosalaka kokitisaka age yango après kokitisa ngo esala bino ndeni nyo esala bino ndeni bato ebele bakanta so akitisi age azozonga sima nzoka ndo ozokende ka liboso elongi pe ezofunda ata otie filtre yango ndenge nini bana mama elongi kofunda jour filtre kezala te jour filtre kezala te bana mama bilongi ya batu moko tokomona na media oyo po batu nyonso bakomaka kobatama na sima ya filtre ke zongi kutana na eboye omituni yeto yete azalaka nde boye des fois fo ozalaka naturel zala naturel ndenge nzamba akeli yo zala naturel ndenge nzamba aboti asali yo totika ape ko corriger nzambe tokomaka filtre ata ozano na bilamba moko soki ndenge nini filtre olinka bamona ata oza suki salite filtre eliko nango ba age koma kokita en désordre kokola eza bénédiction papa Lutumba yembela biso elenya mokili bima suki apembi ye moko vie na biso quadra pesaka age ne normal pona nini eza bénédiction na botama mingi tozala na bango bazalaka te bakufa bakenda ngai nzambe asali nga grâce na okola eza esengo te ti okoma okitisa age tina baniveau wana 2 ans mobimba 2 ans ebele après bana mboko bana bakongolais pe oyo communauté oyo lobata boke chwa lobaka oyo peuple ya ndenge nini peuple bakosaka ete peuple bakosaka ete mwana classe na bino moko botangane soki wapi oyoka bimi te wana age nete
Camarade no moko mbam suku tu membre ya famille na bino moko ayeko bimisa âge na yo asali faux compte. Po ba moni olokute leki. Bandeko. Toke bana kokoski saka ba âge. To moni ne ba bimisela biso âge ya minu. Minu ayaki akosi biso ya beze ningani ba bimisela biso âge ya minu. Siko mama sisi ye amonaki na ye yango te pa lobi te. Nga pe funa kitisa kaka. Entre ta meje 30 ya déjà kolakisa biso ke âge wana ezaka âge na ete. Ya aza mwana 82. Mais ya lobi te ba peuple ba oyoka na bango meje 30 ba oyoka ka nga tellement balinga quadra mingi. Nga pe na bato balinga nga te foto ke nango boye. Ba ye ko chaninge ba chawana. Lelo bango na su babimiseli bango boyoka ninge bakoseka bango balobi âge wana yango te. Alors bande kolanga kokola eza bénédiction. Bana pe kuna batomboki. Balobi papa minu neti minu alobi papa oyo saleli mama nga pe fo salela nga ponga na ndima ponga pe na yoka esengo. Abosani ke papa mutapesa la mère kuna bilengi. Abosani ke papa mama mutu daya kutu basalela ena nzembo ke ye mutakozala même jour a okufa. Alors minu koluka nini mwana mama? Okoluka nini? Okokofana na okaka te? En tout cas, Koffi Olomide bana batombo ki luka o résoudre problème o na bana et ça la biso bien parce que bana balobi olinga bango ya lokuto linga bango te o yoko salela madame la deuxième première dame bazape na posa osaela bango yango et voilà ba maman bo like bo partager bisous bye.